Eleweza, Wiza, weza watu sadisa.
Tusama. Ensambuza ngemfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo untwadi wangitata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga muna yetu tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana petata mulimo santo. Lelo tozali na date ya le 7 avril l'an 2025.
oyo tozali kokanisa na date ya le 6 avril 1921 nini ezalaki na mokili nguya ya Tata Nzambe na lolendo ya Nkolo Yesu ekitaki na Papa Simon Kimbangu wete aya kopesa kinya na mokili mobimba kolongola makambo nyonso ya mabe ya mokili poete ya malamu ekeka koyengele na mokili mobimba. Kasi moke oyo basepelaki balongo na mpasi pe mingi basepelaki bazala kaka na molili na misala ya mabe ya mokili. Bango wana nde bazalaki contre mingi na Papa Simon Kimbangu. Tokozongela manso te pamba te lobi nyonso Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali mokonzi ya bule oyo lelo azali empêché na bango nyonso balingi kozwa lubiko bayebete lubiko na bango awa na Yerusalemi oyo bazali bakambi ya mboka baza na misala ebele ngonga moke kaka oyo bazali kopesa bango poete bango pe baya awa kozwa oya bango et surtout na likanisi oyo mokonzi ya mboka azwaki kokanisa date ya de 6 avril ezala peye eshome likambo yango mingi baza kokanisa ndenge nini ezali liboyi me manso batata esi baloba yango papa diangenda kontima lobi ete le tout ira le mieux à partir l'an 2000 ans. Biso bakimbangiste tozali bapaya te pamba te na bango nyonso misato ya bule papa Kisolokele papa Dialungana papa diangenda kontima babandaki koloba na biso eke mingi oyo toza komonela mpasi résolution na yango ekoya tango ye moko tata akozonga mingi tokanisi eke Papa Simon Kimbangu akozonga na ndenge asalelaki na 1921 nzokande azongi na ndenge na nzoto na yekasi na nkoko ndenge ye moko tata Simon Kimbangu nilobe alobelaki ete bakoko bakobengaka bakoko na bango mwana abotami na mbala mibale ntekolo mwana nzombe maso mazali epai na ye ndenge azali kote ya biso lelo seremoni munene oyo esalami toyambi bandeko oyo bazalaki ya kobunga na masumu baza na bango bandimi kasi na tina ya motungisi ya moyini satana oyo akozalaka na biso pene tango nyonso
azali kobenda biso na bisengo ya mokili nde tozali kokweya. Kasi awa bake kososola balobi ete tozonga na ndako ya tata na biso. Eteni ya mibale oyo bauti na bangomba mosusu bamoni ete nzela ya solo ya ngoi oyo ezali ya tata Molimo Santu oyo mingi tokozelaka tata Molimo Santu na forme ya mupepe na forme ya ndeke. Kasi eloba mieke Molimo Santu azali mutu yango nani? Tata Simon Kimbangu. Tikete tolanda ye ngonga na ye esi ekoki pamba te elobama bango nde bayambami lelo. Oya eteni ya misato oyo tobengi balandi oyo bazali ete panda mbotama na bango nanu akoti na ngomba moko te, ngomba ya liboso kaka tata Simon Kimbangu. Lelo oyo bakomi bango nyonso bandimi ya sika ya tata Simon Kimbangu. Oyo mutu akozwaka likabo oyo ya sika akolengelaka yango. Tolengela kondima na biso oyo tozwi lelo tokomi bandimi ya sika. Totala lisusu masumu te ndenge papa de Ngenda alobelaka yango. Mutu oyo bayambi sika makambo ne nyonso oyo ya Nzambe ekozala kaka ya sika. Donc amipetweli akolinga susu te oyo akolobela ye makambo ya mabe. Ya mabe atiki libela batu ya ndenge wana okomona soki liwa eyeli ye akokota tout droit likolo sans inquiétude mpona nini aza mondimi ya sika. Biso pe oyo bayamba biso kala tozala kaka bandimi ya sika po esi tobeta mokongo na makambo nyonso ya mabe. Yango tolobaka ete ntango molai nasaleli mabe kasi naye kososola nasali nabeti mokongo makambo nyonso ya mabe nasala ndenge tata Nzambe alingi wete nazala utile na miso tata Nzambe. Na tango wana mondimi wana akomipesa mingi na biso banganga Nzambe. Se oyo musala esalami toyambi bandeko ezali nde biso banganga Nzambe tosali musala oyo. Na 1989 ndenge bapapa bafandaki awa soirée spirituelle efungwamaki. Tango efungwamaki responsabilité nyonso ya encadrement bandimi epesamaki na biso banganga Nzambe bapasteur baselo batei oyo tozali na kati na baparoise kokamba bandimi. Papa ya Ngenda apesaka exemple ya biso bapasteur baselo batei biso nyonso tozali kokamba bandimi tozala ba bon berger. Bon berger lakisi ete oyo berger ya malamu akozalaka na nzete na ye oyo esala crochet
soki meme to ebwele oyo azali kobokola soki alingi okota zamba akotya crochet na kingo ya ebwele azongisi ye na nzela. Mopanga ezali mpona kobengana banyama ya yauli oyo bazali ya kotungisa ebwele oyo azali kobokola. Elakisi ete mopanga wana mpona kopamela bato ya mabe oyo balingi babimisa susu bandimi oyo okotisi, babimisa bango lisusu bamema bango na molili ya banzela ya mabe. Bon berger yango biso batambolisi, bapaster, bakengi, balongi, baselo totika te bandimi bazonga na banzela ya mabe koencadre bango ntango nyonso. Encadrement ya malamu mondima monani te na ndako ya Nzambe na soirée spirituelle mikolo mibale misato koyeba mpona nini azali koya te. Parfois mondimi wana akoyi maladi mutu akosunga ye azali te. Donc grand devoir yango wana toza na yango. Papa Kisolokele aye koloba ete ndenge allure ya monde ezali kokendele biso batambulisi na biso bandimi. Papa Kisolokele abwakili biso file ya récupération na oyo totambolaki mabe, na oyo toza na kati na lingomba kasi toza kosala mabe na biso. Biso nyonso abwakili biso file ya récupération. Donc barécupere biso nyonso toyoka lisusu matei yango kotala te nga naza paster naza so na posa matei te o ngai selo o ngai nkengi o ngai loni te. Na biso nyonso bandimi barécupere biso toteya na malamu na makambo ya malamu kasi ya mabe te. Moninga alinga kota zamba to alinga kota zonga na molili benda ye na malembe ozongisa ye na nzela. Kotika ye teke akoya kaka na masuma na te yipe mingi tika akoye na ye tambolisi akosalaka ndenge wana. Papa Mfumu Ambanza, Papa Dialunga na Kiangani alobi ete na manso oyo tozali komona likambo moko kaka ekobikisa biso. Biso nyonso tozala makasi na mabondeli, libondeli kaka. Likambo nyonso ekoyela yo, ezala ya malamu ezala ya mabe, libondeli liboso. Wana Papa Dialunga na Kiangani maso yango biso oyo tofandi na Papa Dialunga na likambo nyonso okoyana yango okoloba suka koyebisa yo kala ngolomu na bisambo zala makasi na mabondeli. Donc période tokomi ndenge Papa Diangeni alobelaki yango à partir de l'an 2000 ans ti tokokoma la l'an 2021 bokomona makambo ndenge na ndenge. Mais na ntango wana bozala makasi na mabondeli yango lelo eza komonana. E na ntango wana bokomona eke bokasi ya Tata Nzambe ekomonana. Etango wana bokomona eke Yelusalemi bokoyamba mabota na mabota pamba te lobi konde ezali kaka na nkamba Yelusalemi ya sika. Nzambe akokosaka te oyo bapapa balobaki yango eza komonana lelo. Yango pe lelo oyo Tata Simon Kimbangu Kiangani aza kolata charge na ye nyonso wana ndenge batata batikilaki. Tozala kaka makasi na mabondeli
lelo encadrement makasi na oyo toyamba makala na oyo toyamba milelo biso nyonso toza na encadrement makasi tosungana po ete tobunga te biso nyonso mpe kinya eya na mokili mobimba. Solo lelo ezali deuxième journée oyo tokozalaka na remise ya bakado mpe continuité ya nzinzani. Mosala esalama malamu. Biso tozali bapaster, tozali nde bagestionnaire. Biso bagestionnaire tozala modèle. Ngonga si ekei kasi na ngonga mokuse mosala emonana. Mpona nini Yelusalemi ezali kotongama? Batata balobaki boye. Na ntango wana likambo wana soki ekwei bato nyonso bakoluka koya na Yelusalemi. Aza na mosika kasi na pasi oyo aza na yango abondeli na kombo tata Simon Kimbangu azwi lobiko azwi solution na likambo nyonso aza na yango. Aza mosika kasi ntango akobongama akoluka naza na nga mosika na sengi kasi nazwi bongo soki nakomi sur place akoluka koya sur place. Malamu bisika ya kolalisa bapaya nyonso wana ezala tolona mpe kobokola biloko ezala pele ya kolia. Mopaya soki awuti mosika azokanza esika kokende akotala lisusu kolia te, susi na ye akoma kaka na destination. Ntango akokoma asika nzala eye. Ntango wana bini nde bozoyamba mopaya boyebike mopaya yeli biso ndenge bapapa baona koloba mopaya bakotalaka na elongi te kasi na libumu. Yango tata Molimo Santo aza koforce biso tozala makasi na kolona mpe kobokola pamba te bapaya wana. Ntango banda koyela biso fo bakuta biloko ya kolia, fo bakuta mpe esika ya kolala. Yango banzinzani tokosalaka mpona makambo nyonso wana. Me tozali mpe korapele tozala makasi na likambo oyo etali ravitaillement pamba te ye moko papa Simon Kimbangu kiangani a partir ya papa Diangenda ye moko toyebi ndenge nini bakonda kotinda bakomini ya kolesa Yelusalemi na papa Dialunga na ye kuinstaurer système na kotia $80 mpona kolesi Yelusalemi. Tata Simon Kimbangu kiangani ya ye instauration ya ba paroisse nyonso ya $100 mpona ravitaillement ya Yelusalemi. Pamba te butu moi bapaya bakoyelaka biso na baimprévu ebele kuna nde ekosungaka biso ekokoma lelo oyo ravitaillement. Tobosana te na likambo wana. Biso moko ndenge toyaka tomonaka ndenge nini bapaya bakokotelaka biso. Tobosana te likambo wana. Mpe likambo mosusu ya reboisement toza kopesa félicitation na biso nyonso bandimi lokola tobandi kozwa importance ya likambo yango mpona nini bapapa balobaki nkamba nyonso fo etonda na baarbre fruitier. Banjete nyonso ekobotaka mbuma fo etonda na kati ya nkamba. Na lobi papa alobaki ebandaki na ye moko papa Simon Kimbangu aloni loso esika tozali kolona loso awa tozoba na etan ye moko papa Simon Kimbangu abandaki kolona loso wana. Papa Dialunga na pe abandaki kolona loso wana. Le 4 septembre 1999 99
nde hayeko laksangai ngozonga saisika loso ezonga isika yango tata ndenga lobaka yango chaque période faut dolona loso wana po batata batika kilikambango ndimba mankhondo awa na sima awa place ya memorial zamba wana izana se wana tata Simuki Mbangu azakolona makemba babitabe wana pe ba arbre fruitier mususu ba goyave apandaki kolona bandaji moko papa Simuki Mbangu pona nini tango bapa ya basali koya eloko ya kolia ezate etabe ezali ale amelimai atondi naye ale mwa goyave amelimai atondi naye banda naye moko papa Simuki Mbangu bamanga o tomona kana kati ya nkamba soki ni babuka kangote bibukela pona nini mopaya na nzala iloko kolia ezali te babukili ye manga bapesi ye ale amelimai libumetondi na yango na ravitaillement pe na reboisement na makambo nyonso wana ngomba tobosana te tozala makasi ya koyoka matei oyo ezali koleka na Yerusalemi na tata Simuki Mbangu Kiangani kaka na kati na bolingo mibeko pe misala okombo tata mwana pe tata Molimo Santu amen. Bika twakubike no moko twatomba tonda lusiamu su tutambuli kwa sedieto muzola kwa seye mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Pour les saluts, salut, Pongué, Antetosu, Katata, Nagi.
kanga